jura, tu te la confesseras. La gloire est à toi. L'honneur est à toi. Pourquoi nous ignorons la gloire du Seigneur? Un homme ne peut pas posséder cette gloire du Seigneur. Un homme ne peut pas posséder la gloire du Seigneur. Salela Nzambe banani wana baboyi koyembela Jehova banani wana baboyi koyembela Yawe Yawe tonda bolingo ye aboya moto te ye azali capable ya ko transformer la vie ataka masumu na yo ezali motane lokola ngola ye azali capable ya ko purifier yango. Apesaka mobali oyo ozalaki koluka apesaka pe mwasi oyo asengelaki na akolongola blocage mpe akozongisa mapamboli akosilisa malade oyo ezalaki ekira pe Jehova Rafael tika toyembela yo nzembo kitoko tika toyembela yo monda te yeyeye ndenge yosalelaka basali bayo ndenge yosalelaka. Ah bon? Nalinga ndeni Unga tufanda bwe. mabe Mabeko toza no poye Unga tenga na dimakwanza. oui parce que nalinga toza la boye na baina mwasi nanga omonte ngapi musala na komokende rare. Tantôt je pars, tantôt je ne pars pas, je suis à la maison. C'est ma tête qui fonctionne, c'est ma tête. Ben oui, je sais que Moussala est Moussala, mais Moutou n'a pas de Moussala. So Moutou Angou est bien. Si on a un lengyo, on a ozoa, on a aucun bien. Il y a que toi et toi seul, il y a rempli. Osania. Où est Leti? Leti ni no tu na ngande mwasi na. Leti ndengai. Ngande na Leti. Non. Non eni. Osania. Nani mwasi nanga? Ngai. Yo mwasi nanga? Ngai ko. Depuis quand? Depuis quand? Madame Dessa, s'il te plaît. Kitana mo longo. Balanga yo kotinga la kata ndako lelo ko mina kitana on fait. Nga Serge na Balio. Balanga? Ça. Mon épouse. Serge, continue à dire qu'on a les ça c'est quoi ça? Letini. Letini na ngo bigo benga. Letini. Ça c'est quoi ça? Boni boyo ko ba letini. Madame. Na balengo ko tenga na Madame, je ne te connais pas. Na yebi origine na yote, na yebi siko utite, na yebi te sokoza nani, allez sort de ma maison. Non, bima nanda bima nanda bimate. Non, bimate tant que la côté du colon na bimate. Boni boyo ko bima nanda kunanga. Bimate. Donc balengo ko tenga o yeba ite. O yeba kite. Eh. Comment est-ce que la coco maintenant ngana balio? O balanga. Madame, sors de ma maison. Sors de ma maison. Boni boyo ko bima madame. Sors de ma maison. Je ne te connais pas. Na yebi yote madame bima. Sors de ma maison. Ça c'est quoi ça? Madame, je vais te tuer. Mon fils, mon épouse, Letty, qu'ai-je fait? Qu'ai-je fait moi?
nzela posa kozomba boye ka Kane na yebisio. Kane na yebisio ange. Ange. Liba les a passé. Les a facilité. Tu lelo yo nganzami. O vandi pe na libala. Bato ba seka ki biso na quartier. Bato ba chola ki biso. Tolala ka chambre moko. Chambre salon. Bato soki combien na ba ya na biba na ya basi. Lelo ba changer langage. Ba comment oloba maloba kitoko. Yo ebe fort nini nga na sala. Po yo lelo vanda na libala. Na bota yo. Mama. Na bota yo na kolisa yo. Fort monter. Nga mobali nda monanga akrakanga asepela na nga. Loba peut-être ndé na yaka ko luka yo jour ngo. Ndé sala ki mobala monanga asepela na nga akrakanga balanga. Ezati ka balanga ka pona yo. Lobala ndingo loba. Nga na lobi po abala po na ngate na lobi boy. E fort nga na sala po lelo yo mobali wana bala. Na lingisa te na bi po na bota kayo. Po na sokola kayo. Po na loba maloba kitoko o mama loba kake ba ne fo bazala bien. Omoni fier o yo pesa biso. Siko yebisanga. Mobile notisi koyo tito loba kite sili atika koyebisa biso tabika to te yayo mama aye sabino te ya nzambe te ala nzambe te ako etufu ba sentiment na ngate ngasi ko nazo yebisa tanke mama changer comportement parce que ya lobi to te yayo to te yayo na comportement na osiko na ina yeba osali nini pe osala kaini na saela kaye makambu nyonso elo ngane to upota na likamba sentiment na nga awe tufi ba sentiment na ngate mama ndena zabu kotala alarme ko na nga musika so na nzima na nga libala na kapota msusu abozo ata ma provision et di même mo ba calvaire mais na logique boy na ba force ya nzoto ke makilo eza mbesu na nzoto eza alente ah bon ah oui hein yo mwende ni siko mama nani loko ya komuna te est-ce que bike ngati na bala alenga za fiyo na vana ba kishaso te mobali mombo tsaye mbamba na ke somba tabilo na ba chine o zela na kenda te ba camarade na nga nyonso ba Kelian Barbarita mukunu bana ba poto kuna ba bala mabala na bango bana din musenga azana Paris kuna zo sala kutu ba suki na ya sala mobali fele salon ala sa sel ngani kabiloko apesa rabino na mbongo apesa rabino mama na kutana mwana moko makila mubesu na tuni yo ange iloko mona oyebi sozo mikosa tala baninga na ba ange mobiala motema vinda uta mama babala bavanda kimia na libala Cynthia qui sont pas motema kovo qui sont pas bavanda kimia na libala ange ozomona te que différence ya makasi ndenge yo zalaki na lelo mama na mtema monte na zela nano tala yo ndenge ozalaki na zio banana seti likolo mama omona te que bokomi ndeti bato mibale différence eza nandomela kadiamba oyo agene mutu mwa mwana ngai tika biloko zoloba attention po nga mona yebi ke mwana changea mwana komo ta mwana mutu koza bien bo yebisanga olingi nini sentiment na ngai eza étouffé te je nini nolobi ke so makila moto mama nana mwana nga mobu mwana na kakanga asala nga bien amakila no monte dans le coin à l'inté je suis fatigué j'étais en réunion j'ai beaucoup travaillé wana nga te mama wana nga te mama yo ba bilo nyonso nga na mela tango elamuka na nzoto ngezo chauffer na suka nango wapi ya na tuni yo yango o mobile na kikoyi ayebisa biso to peso conseil nzonga ne o makambo zo sala na sali mabete mama ya likambu ya sentiment yende a comprendre kala ke ya likamba sentiment nga mama no na boyi obuyani na boyi eloko ngo sala sentiment nga na boyi yango sentiment nga po passion nga na mama na papa na otomona yo yebi yango te na yebisi yo ezambala suka parce que na ko yaku na ngala tata na yo to ko chikote yo ezambala suka mama na femme mariée oza femme mariée mokomi ko tamwa na ekobo hein yali kamba sentiment ah bon makila na ngeza moto tango za poste loko il fait ça la ngode nde mambo bengela enga
Maman n'a femme un peu de respect. Nakobeta yo. Respect maman. Pas on ngana moni maman na yo. Faut yo comme bien boy. Oye bien monter. Ozo ko na ukela mobali. Tonga mo klende ina ngande sala ke mobala mona nga sepela ina ngati. Oh ingratitude monte tu am pété bye. Nzambe na Ange. Ange soko ayebaki. Ange ko se comporter boité na ndako ale. Ange nga tanga wapi? Pande pozongo betelanga masolo tiki kuti soko tika ndenge nini papa tono suite te oyaka ofandi boye bone. Dada. Yaka passe. Mibali. Zambe ka ibne nga sala bango. Maka mtona salinga na kikwiti. Soko na lobe ondi matin. Asali ni ya oli sus patono mtaza mtu malambu. Mtu malamu. Abomba imanzaka véritable face à tono na kemona ona kikwiti. Wane sali. Na koma na ngape bien. Na koma pe na flacha na vana rapona hebango. Na Arma Palace eza na kikwiti wana. Na kutani pe na mokolo hotel wana Arma Palace ango ye moko. Kututa na komi wana na kutina mwana soki portier azaka na porte wana komoni na so pa koba komongo yango wana. Na kepe pa patron na bango Arma Palace wana to vandi pe na FC keno na luka mbali nanga kombo na yeboye abia non aza mina homme d'affaires na yebi. Na ndenge patron wana kutie mo Arma Palace mtabenga tono ya kobenga na ndenga yaki pe to vandi. Na ndima te njo kasalinga ne mo sikuna. Ya minene misu na ngami bale mtemona. So na zaka makila sho te. Mena zia zidi na kikwiti. Mais le kola makila sho. Na pikolo aleke na grade. Na keko zoye oya za ye moko numéro 1. Bonga na umela ka. Mama. Kangena mwasa sundoli ngai. Abina yebi yote. A négligé ngai. Na kangena misu na mwasi mwana kikwiti. A négligé na misu ya ba villageois comme ba na kikongo. Yandi ve ngatu ni munoko nino bo lobelanga. Soka tuni bango yandi ve. Ngabi tono oyo sala ngana kikuchango. Ngapi na uchi musika na kisha sana ye. Kisangani musika na reggae taki na biba nasema baseka kisangani biko wapi baswahili bani kama tena umwana omeka bani fanishie na nini natalika mboka musika mbi jamais ngana mwana lokele na koya kama kongona sete niko mtoto apush na pikoli yango na zongi oyebi na sona legende ku baba mbongo ebisanga bidada na vie mobile azaka parfaite sur ligne jo mobile ya parfait sala ya yo na ndenge na loko toza ba incapable yo sala mibale na ba goût na biso to na ba choix na biso yango to sala ni il faut que zaka na patience il faut que na respect il faut que na soumission et surtout que toza basi maman au moni on buki lelo parle de l'eau on va chanter la tongi on na tongwa na bele la wana Mama do mbunga si bazongi na pafioti. Bazonga bayaki na banati. Bayaki na Christopher na. Bazonga ki déjà pour mama do fala banda musala kutu ya congé na ya consommer déjà une semaine en akini. Bango batu ya mikinze futu bazala kaka bongo. Sokuba ye izala tata moyo moko mwana ozala ko mwana kutata machine yo anita fundai. Anita fundai soka yikaka nazo bufona zunga na tiki bana musala bangu ni zukaka ndengi moko na ba mama sese mama lita ya mwana wa jina mulita mukolo ya zobenga te utaki kuzala wala tindelo mbongo kwa sepa tindelo mbaka te te ko kubalenga na wani wale za makambo walubila kapenza tukukota na profonderi mamu dita azali na makambo ni mikolo azo benga makama sese benga kingape na lubi buye Ange papa bino batulutangi lukomi ba malgré lukomi na niveau supérieur te mwandambo lutangi oyu nzambe permetaki luzut ngolu ya kutanga papa ko tsenga classe non na muke wana uzadi mutu pourquoi ukoki kuzana comportement ya bui
mama ne yo abuti yo ti biso tu boti bino kubanda na yaya ne bino dadi pi bino nyonso mboku te kaka pourquoi faut ezala yo pour badi pourquoi Ange nazanan bandi uganga ti nakiti eza papa musala nanga nini nasala kobotanga ka isili musala nanga tata musala nanga tata ancien combattant hein oyibi guerre il y a 24 novembre nabotama déjà ozalaki te yaya ne yo dadi ti ezalaki azalaka kuganga wakene okenda guerre ozalaka kulala kumona kama ti bakila ya bato bakufa opakodi mpo bayibaka yo okufi dadi ayibiso ya message te ange langage nini oyo okubimisa pa ya mama yo dingo kumisa mama lukula mbandene yo po mama dinga sala yo la proche na makambu nyonso yo ozosalaka na ndako na yo bifere kwa bino bana basi no yibaka te pouvoir ça s'arrête barasaka pouvoir kangulu litoi mote olingo kotela mwasi na yo mingi yo comme général na ngai ya finalement ayo te papa ngana comme général na ote bino boza soki likambu lokola mwasi na aye kaka ayebisi yo olio bandana ngo memanga na ndenge moko botuna ngai yo ngyo sa lokola opesi mbamo mama raison mubali ne yo tango yaka kuluba na biso a propos ya makambu yo zo sa alobani ya bumba kama yo bombi te ange papa tono bando ya timide mombala batayi ba mabete yo bakanguna mibali akangi lobi na mibali lobi kuna kanguna mobali ti yo sukise na mobala mwana mukie oya niveau na eta mona o miliaye mama mwasi malamu azala soka ni mobali no na mwasi pasala ni tangu déjà pesa ki autorisation ke type na yambaki yo c'est qu'il y a na bolingo na yo poso za na bolingo no te dali ngai mwasa na makasa ngai yambote mais lokwa yambaki yo top c'est que za na bolingo na yo okoka eza mobile azala ka mwana muke okoka ekomizo ngisaka kolobi te mobile nanga problème ni to sololi ale yo siko liko nango obondeli na ndimi kuteke bondela ke po obondeli ye mais okemba moko pikoli musu mais dada na obondeli wato kuna misapeza ka yandi ve on dira benga nga kuna ko akele ko zongisela ngai mais est-ce que y a le kola yende sko aza mutu malamu yangwana abuki o ya lonaki ponga mutu mabe oh boni boy bobaka ngane kuluzi o babaka ke kuna kuluzi yeso akena yelo la bino ne bobaka ngai obike ya mosisa mama ele siko bo lo koteka bo lo afanda na ina sina mobala na suta ngozwi jubo kange suna mabe po yepe ndoka ngoka mabe ngala makila soso ozwi su mobala na olemba te donc to mabe ko ka bakasha mibali yo linga bomba pe ça pe merci de baba c'est peli non te pas ton mobile malamu na timite ke pas ton kanga ke c'est que yone mutu na nzaki kuto zwa mobile nsusu yango ya kanyone na ya benga mama yo so de bongo tumelinga na oni po yebinga za mutu mabe otumelinga ni pour expliquer vérité ozongiseli ngai unisame ya koko na yo yo yibisi mama ni yo nini naisi mama ni papa oh naisi ni di nani azali moto papa makambo ya moto nini yo yibisaki mama na bomba te papa na makila moto oh na makila moto funa kuta na pina bato moto bakamana nga nyonso basandra amba banana Rolf Ndombe na babala na bapoto bakutana mibali na moba makila moto siko ngaso mobali makila malili na luka moto te na chauffer te na zalaka mbempio bon papa na yebisa moi c'est en vérité bon ah oui hein oh uza bosana papa na bossa ni nous ancien combattant il kambo bossa te uza bosana ezali kambu ya avenir na ngai ya photo bakaba na bana bapoto bana via bien nga na osufu bongo yo awe ne kiseso za na vie mabe elle kama moto ange elle kambu ya moto place ulala ka nenda kufanda ka madili kama takayote malili mama zelana no malembi yo ange vini nyo biso tu oyo zaki na ngwawa biso nyonso lelo nzambi asungi yango nzambi azandenge na place ne yo fala za tanga itate alongola ngana buhumbu ne bina bana Israël et comment ka parce que oh ils ont eu buhumbu moko boyi ils kate ala mwana bino bobota ale yango bozo kotela ale boyi kambu nini papa yo yibi souci mama ne bino azaka na yango tango ni souci nini yalinga kolia na tshela ga provision te na pesa ga ba argent de poche te bamba musuku talo bana pesa yo yeba te
lelo nde bokomi na complicité mpona bokomisi ale mwana bino papa na chauffe nzoto na ngai na chauffe makila na ngai esimba te yani nini nini kusimba te papa makila na ngai ya moto kanga attends lève un peu devant un peu derrière pourtant makila armé attends si vraiment yo moko oza kuyiba na yo te mutu ase parvenir kubimisa mbongo po biso tuzwa abali yo tiyo na ndako après tuluba makila ye moto monga na boyi makila ye moto monga na boyi oza bole je vais non lambila ina fera ma eza na mbala yesuka mobali na ndako akutikala mobali ne yo monga na boyi aza kulesa aza kumelisa sikoyo liba nameka kuyuka babeka makila yozo moza makila moto oya makila armé oza na posi makila naza posa makila oza osimba sikoyo makila sina yo zelo simba makila benganga nde apo ya oboma ngai babengaka obengi quand même utayebaki okomi nabengi Humberto abinanga no abengi ozozwa yo te esala biso kobanga telefone esili recharge naleli nakomi wa bebe jalwa bebe bandaka bo eza yali oyebi grâce na kozo te azoboma non change de sim azoboma nga na mamobe non nazo change aussi wa mistrik si mane fulu mistrik te non kutu te j'ai na kuma kasi ma copine d'amour, ma copine de Cathy, ma copine de cœur, ma moitié, ma moi, mon sang. Yagaj. Oh non, Kota ma chérie, j'ai de bonnes nouvelles pour toi. Yokango. Ma copine, ça c'est mon chou. Aminae, grâce à son pays moto vanda vandane torinya, azalaka yemuku. Nando bang kubanga binga opuna banga ka taka frigo. Vieux Jojo, kilo moto bravo. Bébé. Maman, vendate. Ange. Naza biso mambo to sala na te. Humberto, omto sangise. Obengi nani? Humberto Antonio Cotichisi. Et puis au camarade grâce. Dana côté ami non. Nandeni. Peni kumuna na washi. Attends Humberto, tingana bakisi Antonio na Cotichisi. Sikolation moi. Osakana ngate Humberto boniko, ongola sangani yo nani? Kwa nini kaka? Pourquoi nalanda yo? Boniko yoko? Ba théâtre ni eleka. Yo kasi nalandela nini? Pourquoi ça makila moto na pela ça makila moto? Boni belo ka toluka moto ngomo sengisa biso lini to pela. Po yebe pa no solo yo po solo ke pa na moto. Alinga pe na luka moto lini to sani. Boni incendie makasi boy. Mamna zonge na malini nanga. Olo bananga lote. Kistavi. Ol bébé. Boye bani. Aza mo sa pivé. Ne mo sa pivé no. Yo pe Kistavi. Ne mo sa pivé no. Ça va mal la Kistavi. Boni boye pe ko sali mabe. Ya Johnny azana ba petit belé. Mais c'est ça petit Johnny to za mbaina nga. Zo ba boye ko ange. Zo ba boye ko. Bima na tala. Bima. Kistavi bani eloko isinga. Azana yo. Eso yoki. Humberto. Yo sangisa. Etaba Humberto penza. Na pesi ba Karine qui a ta raison. Yo sangisa nga yo kanti nini? Ye Kistavi a moto. Ngana a moto. Omoni yo koto na chambre froide. O koma malipo nga Kistavi to kabwana kute. Nyama yo mimoni essence. Yo essence. Ange comment manquer nga pona buzoba kamana olo. Yo mimoni nini? Yo meno mimoni nini? Kistavi a moto. Ngana a moto. Yo a moto. Mon siko yo. Nga Kistavi to kabwana to zwande yo. To sopeli yo mai. Ya malili ya congélateur. O komi pio. Ok. Yo sangisa yo Humberto. Antonio. Soki petit, soki Satan. Yo. Yo sakana nga. Et Kistavi. Ange.
franchement nabayo makasi tabilo ya papa nga nango néglige mobali na nga komi ntina niveau ya kosenga eloko oyo pardon ta suki efuta yo chapeau d'ailleurs nano eza mbongo na nga eke na chambre yo sakana na ngai yo sakana na ngai nga nafukamisi mobali na nga oliki anga koma na niveau osenga eloko pardon soki chapeau soki eloko pesa bilo na nga nyonso pesa donc abo misa téléphone oh bimisa yo kiba on ça va partir wana yeah azali capable ya go purifier yango obebisela makambo na nga vraiment Kumberto bonjour non s'il te plaît chérie koza koloba na obongo te pardon yokanga nanu je sais que naza un tort nasali mabe nayebi yango nandimi tort na ngai bébé mais laisse-moi un peu le temps de parler s'il te plaît nasali yango te kezali ka par sentiment na ngai puisque ange azalaki wana namonaki lo mosusu na osala te Kumberto. Pardon, toza attente tout ça l'échange de paroles aux mobile nanga Kumberto yebi bien que nalinga yo. Yebi bien que nalinga yo Kumberto. Naza posa no chéri. Naza na posa na yo, na posa no chéri. Oyebi bien, oyebi que nalinga yo Kumberto. Yaka to mona na to solo la. Et dehors naza na mbongo senge ngai. Naza na mbongo na koso pourquoi na mbongo j'ai 400 € batindele ngai pa Eric Yodi motema ya Yvonne Punga na Paris atindele nga 400 € na pesongo mobile nanga s'il te plaît na okopate Kumberto pardon oyebi bien nga na linga na nga yo Kumberto mon amour oyebi bien que na linga na nga moto Kumberto absence na yo ezo peser trop Kumberto et comme sanga malili. Oui. Kumberto yaka na ndaku. D'ailleurs, il y a Johnny Mikola kumozonga neka butu. Tu viens à la maison, on fait tout. Merci chérie, merci mon amour. Je t'aime trop chérie. La linga yo mususu aza na été. Taba ange mususu anga bebisa ngali bala ngai. Anga bebisa nga bolingo na nga na Kumberto na ngai vraiment. Mususu peyo pourquoi ka ange Kumberto bon je tous en temps on a tena ozelo na ndako d'accord chérie oui je t'embrasse Nicole oh Nicole, Nini. Marlène, agence. Agence c'est Seni. Bala boni na ke ba agence. Na ke agence biloko bungi, na ke agence biloko bungi pe umeli. Alors soki na ke na ba ona normal. Biloko nanga soki limite na okata bango. Ya Nicole, keba prison zali mais kela ba ona maleme. Na maleme na leme. Na maleme ya Nicole. Maman, problème nini? Colis c'est nini? Babungi singa ba colis na ngala ba chance belé. Maman. So bilo na ngata te. Maman. Et le royaume la machette ya ngwana. Papa Richard, so ba coordonner na ye, tout vérifier ngo. Maman, pesa ngai carte d'identité na code na yo. Maman Karine, beta na code. Maman bagata ba couleur. Oui, colis. Et pas na biso na JCPP, madame Nefse zalaka toujours na rapidité. Tala na mona ka colis. Maman, zwa kimia colis na yo ezali. Leka na entrepôt. Maman ebaka te ba couleur. Ngai yo. Colis na yo yango. Esa ngai.
Le business a ses idées. Pépé Cargo a ses abonnés. Le fret Europe RDC a trouvé son identité. Les courriers sont assurés à tout prix pour un voyage rapide et à bon port. Quelle que soit la quantité, du dépotage jusqu'à l'entreposage, Pépé Cargo assure comme jamais. Nous sommes en Allemagne, Suisse et en France pour vous faciliter les meilleurs transferts de tous vos colis avec un maximum de sécurité. Pour nos adresses, Werder Street, numéro 35, 76 437 Rastatt, Allemagne. Ou composez-le 0049 17 96 89 61 77. Et en France, 0033 62 51 64 646. Pépé Cargo et Mistrik. Pépé Cargo, le raccourci de notre plus long chemin. Mobile nanga ozonga sikoti. S'il te plaît. Pardon. Ozula tabende nini bébé. Ça tout ça on a tout dit t-shirt. S'il te plaît. S'il te plaît mon amour. S'il te plaît. Moi non chérie, s'il te plaît. Yaka. Petit, viens. Bima, Yonani. Petit. Avec ma femme. Yo, oh nini, petit, Osani, Osala nini, voyez pas, yo, on va Petit pardon. Oh nini petit. Pardon. Petit. Pardon. Petit na yo. Omuninga nazo kamono siko. Non petit na yo na Petit na yo te. Petit na yo. Petit na ndeko na ngai. Avec ma femme. Avec tes petit na yo. Petit na yo. Okasi ya mosa ya no. Timbe yevi na sema. Mosa ya viena uti. Bona sema kusani. Loti ndo solo la. Oyema. Simba la mishaba. Parce que l'on peut nous dire que tout ça on a mis sur bas. Maintenant mon boya. Boya na lobi boya otala. Ma femme légitime na rubeto na mkongo. Ndipo mbata mkongo makasi. Parce que loko yo sali. Vina za petit na yo. Bana kusimina ngona kusimina shi. Bana kusimina. Kisa vi bana kusimina za kusimba. Bazo bozo kokate na yo na yebi. Bona kusimba. Merci. Nanda kunangai Christ la vie, ma femme légitime. Pardon. Ah, maman, nini kaka po omozo benga ko boy fatigué. Yango ne ko sa ba bêtise boy. Yango tu ko sa mama mibale ka nda kunangai. Pas même ailleurs, mais ici à la maison, nambe tunangai. Pardon. Ah, ce salon nous senga pardon. Demain robi. Tellement on a. Et là on nous a poussé. On s'est la bêtise on commettre dans nanga. Yo za mobadi. Tangu makambo za kulekele yo na kati ya ndako ne yo lufandi na mwasine yo. To longuri makolu ne yo uyipa ne biso. To tu ne yo iloko nini? Ti makasi. Tangu za kubomba. Siko ibesa tu kuyiba ndikamba ngo ndengini. Eya moko soko mwasi na webi misakate. Oyi okuti mwasi na yo badi na mbongo na mubadi mususu mubadi yangope kindendi moko bui. Ukama timusi. Ukasine yo. Oyibe loko zo kreya kakati yo. Crise cardiaque. Oui papa, son aboua qui connaît Sabino, j'ai un ami André Maboucha. Na Alain Kelalou. Bon bah il s'en a boulabi Alain. Ce que vous avez na bolingo moi si
ata asali yo mabe kobimisa mabe wana miso ya bato te parce que soki olobi ono miso ya bato ntango bokozongananga na ye bato wana bakoseka yo yango wana nabombaki mabe o ange asalinga parce que nalingaki mingi yango ata nayaki koexplike bino nazalaki mpe kokende gauche droite dojo mais ça m'a beaucoup dérangé esalinga mpasi makasi non ange aza mwasi ya likangu te ange aza mwasi oyo obimiselaki mbongo obali ye officiellement ngai bato bawuti kan baye feti tudi tumeri nabengisi na bakonzi na ngai bagénéral yave filemon bayinama angeli nyota baunori feti ne bino ilobi yango bayuka ke mwana oyo ya ngai nabalisaki atanke ancien combattant nani mwana wana libali vraiment ça n'a pas de sens likambo ya yo na mwasi ne yo okoki kusala ngo stress ancien combattant yo oza ndako donc oza oyuka ne yo nga po ofandile yo na salle de bain bonjour oui bonjour fanda wana dis la vérité surtout au téléphone bando anosola bando bandaki légende kubambongo légende kubambongo je ne sais pas donc ilongwa mutu oyo mususu oyo ndenge obutaki kuluba okangaki na mobali musoko mwana muke comme légende kubambongo aza mutu oyo ye ninga azanga va jalousie mal passé amuta moto na légende kubambongo umoni vole mene iloko ezo kuboma kama makambo oyo ngana ezo kulingaka kuyuka te makila moto ça veut dire quoi yo bien moto que fait Patrice Ayembango il faut être chaud ou soit il faut être froid so mta malili ba moto fanda wana ngana yekina solo ne papa pardon ndina abuna ngana tana ti anjulu keso wapi nina ke wapi na ke kutala ba camarade nanga Jina Mudita ayaki mama Cece na ke kokutana naye Jina Taylor na ke kokutana naye donc ndina abuna na tana hote s'il vous plaît na ke kutana na Jina Taylor ba couleur te pour la fanda malili ndako za malili boye na fanda nini ok mais papa ok papa ndako mapinyo kwa malili ah mama na compagnon va pas Jina Mudita basi na ke na ko Jina Mudita ok chela epio na ndako papa papa yo kutana na nzela ba kande flo bima na ngai je dois partir Ange Fanda. Écoute les maboko nundi. Ange Fanda. Ange. Osimba kwa nini? Ange. Nasema ki unapenda. Osimba kwa. Ange. Papa. Fanda. Papa nous a pressé. Fanda. Et puis Fanda sika yimbale. Fanda sport. Na Ange. Papa Lobaka. Ange Fanda. Fanda malamu. Fanda malamu na kiti. Ange. Simba téléphone nanga. Quel comportement? C'est interdit. Pourquoi ne veux pas dire? Ozong sangai makanisi ya front. Na bim sa grenade na po akawa to bomba le debi sonyos. Papa yo mungu na gero ndo poko na kila bat na nzoto. Po ba nyo so bakanisa ke yo so kufi. Ange. Il faut savoir quelque chose. Quel que soit Mubali azali comment? Azali Mubali et surtout oya bimi officiel na misu na biso baboti. Pe honorer yo na misu ya nzambi partout. Okulinga kukamata li devant ipani par rapport à quoi? Ange. Papa. Quelque part il loko moko na kuyibise yo kukanisa teke soko zali kuganga liboso ya Mubali ke yiba ke uzali na bukonzi likolo na jamais
Et pourquoi babengaka mobali azali mokonzi esika bana basi bazali ata zomi soko mobali moko azali wana kukanisa te ntango mosusu simplicité ya mibali mosusu to komikisi ya mibali mosusu nde elingi kolobaka eféblicité non papa ya likambo ya moto ezali parport ya moto retiré ya moto achanisanga démarche na tosa ete achanisanga démarche na tosa ete aloba nanga amona asaisanga ba répétition awa kitambola akomolakisanga tola batambola mwasi atambolaka boye mwasi azalaka boye nakoma kochange te tofola tosela nini eyalika makila malili na makila moto nde moto eza awa retiré eloko wana mamba piopio wana moto ça veut dire quoi ndako glace yo mutu lingi moto yo moto kenda kufongola kabinja kula kota wana mikanga po yiba kisoko yesu simba pagine netre kati ya kabine omone lisoko ndako kumanga la chambre froide nzoto mutu komi chambre froide mais chambre froide ko blo ko luka Thomson bino luka te blo ko naga Thomson te kubanda lelo ange ngai tanki tatene yo ancien combattant officier supérieur naza kuyibisa yo yiba korespecte mobali quel que soit comment atoleki mobali na mbongo ndenge nini yiba korespecte mobali parce que vie ya lobi tuyibi yango te pourquoi pas kokamata exemple ye batata mwesini yo beti bisiki ndobika to kokamata exemple ye tata mwesini yo adolo nianga to alpha mbui la reine de Bibelo pourquoi pas on créer comportement de yomoko ange ceci n'est pas comment je veux pas t'été ancien combattant lobosi sinaki na ngai déjà makambo na yuki izala mbale suka a chauffer nuka sozite mais kotala yo oza na elongi ya bato mabe te ope na elongi ya bato basala bato mabe te mais le cœur de l'or makambo nyonso obai na butu so naboya korépondre yo po ezalaki butu nazali na bezo tosola na ntongo nazolobela a propos ya mwana mobali mana tosi kozala na opresseur abengi mobali no te naoloba makambo eza sérieux epe ezouta na motema déception nyonso boyokanga nazwa na kikwiti o lelo ememanga na incompréhension na mobali na nga tono obino boyebi auteur eza mwana mobali Christian mama donc itona kamanga na ye na chambre mama tiko te mama tiko lo mama oloba ko mais so peut-être une histoire mama te ni oyo ko mama oloba e ko mende mama ni oyo ko mama ni no mama tiko créer mama ko so non se rappeler bien à l'isola papa tono yonde mtokanga kai na mwasi na chambre yango yo ko sala nini bokabwana siko lelo ko mina Christian ngai échanger les sous au moins que la personne comme belé au moins la personne est comme belé au moins le maman n'a créé maman Christian mobile na maman pardon c'est que vous mettez sur la Christian sous c'est à beau ça mobile na ngamo ko la benga kena bandundu ya nyoto tozo solo la na ye ye pas ça bandu c'est ça qui quit maman c'est pas ngana qui quit mais ça maman oh dada kena za bandundu pe mutu wana yo yebi ete wana yete o confondre na maman ko mo ça la pe maman na mo kola na comme sko ki zengi c'est comme photo na téléphone na yo sala ni maman ba photo WhatsApp etambola nango maman na yebi ye mobile nanga Christian Peti maman nanga ita maman ba ni o maman nga minga muso sabino za histoire ko na mobile nanga maman na kenda kule pa na ye ko ba bilo ko lo ba mo tu za papa tono place na ndoke kikuti noke ne pa na ye na bandu le va mbana nga maman so eza yetika ye odeja nzela nga na leki eza nzela nga na leki na nsima nange ela nsima nange eloko ezotikala malédiction mpo na yo nga na ocontinue mai na nsima nanga yo soko leki okutanaka kaka na malédiction na prévenir yo déjà nalobi déjà nalingi bana impoli te boimpose nga te lia boyokani bino male boyokani mpo bomanke nga epuis ndenge nini na mipino outi kobimisela omo dada ke lenga nakenda pa tono yo mpo voyagaka okenda pa mambalana donc nga nabimisaka bino baminere njoko bomikolela na bino kala bolata baposa bameme na bakati boza na baimage mosusu bovoyageaka na bino mpe sanke nga nayeba nabangi bino bokomi suspect nabangi tono meme azala na bino ensemble donc boza capable et puis naomona bino
associé bosangela ngai bokoka te nalobi bokoka te une chose est vrai Christian Petit aza mobali na nga oyo lelo na divorce na ntono eza mpo na ye soki azalaki mobali na yo donc apeli oyo obengaka une fois na kikuti toza na Christian Petit mama na benga mbali na ngai mama yo obima na mibali combien bamibali no nyonso ozalaka makasi na natakolaka na yo lobe na tefa ya yo obi bino bato bonikelaka nga nga moko nazwaka yanga moko naswanyaka yango na protege yango donc makile eza nanu nana droit boloba na ngani mobali na mama obimina mibali oyeba nani akotanda okotelenga pourquoi yoka soni mama yoke ngai obimina mibali ebele bozokontelenga mibali banonga na boti mais boza méchante mais yo ozomonaka obina bomona avant bino bobotama boyebi combien po bozomona okanga epuis nano esili te bananga olembisaka me yo sokolemba noki etali yo ndimozongisaka la maternité mais notika christian te mibandanga komela tikela ozoma bashonanga olinga bashonanga yokolinga bashona te fokotanga na bashonanga mobandanga na ye na ye aomona yo komolandala nesima natikeli yo na christian nanga mama okosi tika te yo foin mama osangela te no sinyo kosangela te christian mobandanga nakutane na nzama nakutane obike libala nga na leti ekufa likolo na yo luka papa nanga ti lelo nga na mama be bataka na bino boyebi bango te bongo toloba bato bazobwaka bana na banzela songa na mama be baolongola bazela bamalamu kolekayoso na boyale po aleki munene mobali munene ti wana wa yo epi yo oloba ngai na bala yo oza na ideni mpo nanga si kotiaka nga miso nakobala yo mwana na yo nyama chien jusqu'à ce point là o Christ avia sali ekosalama te na ndako akosala yango te nga nakota na fenêtre te nakota na grande porte epa na bango reconnu officiellement na famille na ye quoi qu'il en soit quoi qu'il arrive ako commettre bêtise wana tasali mwasi ya libala akende kobima na mobali mosusu epuis tala niveau ya mobali yango akobima na mobali mosusu na bêtise asali epai mosusu te dans ma chambre nakata ndako nanga mais dans ma chambre est-ce que moi je peux accepter? Non. Pona nini ndenge wana Christ avia kesala nga bongo pona nini ayebi état physique na nga nde nazalaka ayebi état de santé na nga ayebi donc Christ avia nga boma nga na ndako nana nécessaire na kata famille na nga alinga boma ngai grand frère je dis bien grand frère pona kosukisa maman ça la calme Masefora, avec tout le respect que je vous dois, Zoale Kinayo, Bokene, s'il vous plaît. Zoale Kinayo, pardon. Non, Masefora. Oui, papa. Yomoko Yoki. Ceux qui ne sont là, grand frère, mais tu sont là, biso mi bali.
à propos ya makambo oyo tcholeko makambo eza na importance yana onakanga telefone soki nasololaka na yo te engeza nde mosusu me nayebisaka yo pesa petite sœur na yo conseil tala siko na kati ya ndako ata yo moko yaya Chicago nanga avec beaucoup de respect que je vous dois beaucoup ko accorder nga parole oui ah za potoloba so grand frère abengi nga na yo za potoloba yo za côté na nga na za côté grand frère d'accord Chicago oui comment est ta Bible et le bail il y a un temps pour chaque chose il y a un temps pour naître il y a un temps pour mourir il y a un temps pour pleurer il y a un temps pour rire oui na côté Christian vite pe na koyi ko tolérer ngo jamais kazanda kalibala a déconner mais soki ti to comme na point oyo yo moko yebile pourquoi eza pe na temps moko mobile il faut satisfaire moi sinae à 100% yango to boyaka bato ba ne karma kasi babalana na encourager été mais oyebile pourquoi et puis eza mabende a déconner na ndako na ya libala mais eza po yana yo ndenge afandi yana ya Johnny azo satisfaire moi sinete asuka kaka na nini journal asuki na information po yendenge eza bo ekutuko moi de l'estage à Congo c'est yeba na monde entier mais ya moko pe courir yaka yendenge azana soka satisfaire le 3 mars il faisait la Isusu le 3 juin soka satisfaire le 3 juin il faut faire la Isusu le 8 septembre non wana penya ko encourager te mais yenda saleli ya mabe akena opera na ndenge moko ya ba profane il faut que na mona ndenge penya ba professionnel ya ona mona ka zane ka mwa mki pas que a déconner ata ndenge libanda côté na zane na raison ozoli ozotonda to sani yekutu ko eza kutu ko tonda te kutu ndali ya te ça va grand frère yo moko yoki ya yekutu ali ya te ezara ndeza boye yokanga nango mweneti Mr. Loko camarade mukuu wa bongo po ezaka bokuta na mukuu wa bongo il faut lekana nzela ne bongo surtout ba makambo ba ebieta ya na yo soki boyeba bongo parce que bino to bobimisi na ba Rika Sangwa bango nyoso na ba Cyril Kina ba ebieta ya na yo po bino to bimisi bana pona leki na ngaza makila moto po ngande na saboye ya na ngana obomba grand frère osoyoka 3 mois de premier trimestre, deuxième trimestre, troisième trimestre. Ça tombe bien, nous habitons kende to kende. Les qui n'ont pas la moto, a besoin, la moto. Non, ok, na biso. Et ça pour l'enquête. On peut mukolo, to liga na biso pe yote. To soy to yaki awa poto boma moto. Poto luka, terre d'attente. Magamba boma moto bien de changer. Tant que bengi yo, wa nde kwa moi si ngana sande kwa mobile. Tant to a poto luka to chakini. Les qui n'ont pas so que ça là qui pour grand frère bengana ya jona bengale, mais bengala ke kala. Tant bengi biso poto luka, terre d'attente. To luka biso terre d'attente, mais les qui n'ont pas souffrir. Ça va. Ya no changer. Au moins de balobi. Bana fautité. Pour satisfaire moi c'est comme un trimestre. Non. Quelque part grand frère, moi si elle n'a pas satisfaire après 3 mois, après 4 mois, voire même 6 à 7 mois, non grand frère. Côté wana luko bongisa. Po kimi kota landako. Tote ya kayo. Yo na ye bozaki kari ya musika. Tandis que si vous avez car moko ya ba 5 ans, moi 6 ans, moi 4 ans, n'est que ça l'année musus. Et car déjà ba 10 ans, quelques ba 15 ans. Mais le ko bon ça pour qui me kota. Parce que yé koto asolo ba toujours asa makila moto. Makila moto. Oui, asa makila moto. Asa makila moto. Mais côté na yo, makila ya congélateur, makila c'est déjà froide, et ça ya kokangama. Comment moi c'est ça motema makila moto ndengwana ngana zalea déjà marqué yango ata makila ngo eza pe malilité eza pe na moto na degré nango marqué vu mon âge eza bongo te ya lembaka te po anino ako lembate grand frère yo kangai to yaki awa poto bongisa omoni problème o kaka yo mto comme ça on a suka Christian Vinda zawana aza mwana muke bien si makila moto mais grand frère bato bosse ça bakisa bokoko bazali soki na loba boye eza déjà makambo yebani
na miso ndeko na ye ayebi ke osuka na miso na quartier 1 quartier 2 quartier 3 il faut comme moko ba quartier 5 quartier 6 au déborder grand frère ba mayo te grand frère et puis ki mukolo so benganga ki mukolo na bota bino ngana bota ngapela na tatati yo singa na tatati ngapita tazali nazo bima pe nazo kende et là on fait na zela kiko yango etsaka ko saka ngate boniko yo moni saka moni ngaza mukolo moni ngaza mukolo bonna malino makasi boye olingo sakana nga ngana akende kende yano ye wana kende na zela ki yango oni boye et quand 28 abili baba 25 28 sala nini bana mikelo zo musala bango nini ate bakira quartier 3 ya ko lemba wana mukolo za sonite na bota yano wana fatigué non, je regrette beaucoup. Tant que tu pas maman n'a pas quand ça la fada yoka. Moi na sala kati, moi na sala déjà la kati, moi na sala kati. Ato ke to kwa luka parce que moi na kati. Hein? Na la ki afro ka t'arrête d'attendre. Toi na grande sœur non parce que tu es respecte beaucoup. Je te respecte mais sache le très bien. Lelo non la té, na so kende non, ok nete. Ya pas tu as même pas ba réunion ngote hein. Mais pas ka to kende. Zela, ya. Ko pousser pele na makasi bongo take. Après tout on a côté na fenêtre derrière. Yo le bobo de la raté. Mais vanda bobo de la raté. Vanda na kendo kanga Christian Vitikala. Yo kendo ngoto mukape na bien kene menga mona ibilo na sala. Na zape moto fona se soigner. Ngale na ngate pona opeza bala na bino. Non, kasi yo ozo ko encourager bima bwana. Non. Yeba baliambongo. Baliambongo ko bima boy ta Christian Vi. Tango shika kwa zo loba OK. Baba pasa sana bokoko bali. Mère veut moi ça kuma papa zali wa. Ya ça sana bokoko. Il y a personne qui papa la mais oui mais il connaît ça kuma papa il va rekende kuna ya yozo osuka kana bi kalbiti quartier 1 personne li papa personne li papa maman oh Christophe non Christophe tu veux quoi avec moi tu veux quoi assis-toi d'abord ça kana ngati vanda nani bon tu ne reconnais même pas tes fautes maman ozo ganga ba on la so yene bo ganga quelque part mais yo so reconnaître des fautes amunete même ngo sala ta makamba ngora obelo msoko za to lobby solution biso to batu to banzeti to banyamate solution pesa makana batu si vous zo fâché zo selika pour ani hein on va arranger ça ça la calme so ngana sala ki o mayibi ki na usalo mabe yibo sala mabe yibi mi kiti ça parce que oko sala bakamona na yibi ki on a raison na yo ozo sepela na ngate na sens que na satisfaire besoin na yo te mais quand même na za mutu hein so ki zala ikutu na zo ko satisfaire yi na moi si msuli banda là je peux me condamner à usala mabe mais mabeka gezali parce que yezo sepelate na satisfaire besoin na été yezo sala be caribeli mais na moi si msupe le banda te na sana yete c'est ma femme légitime donc ce que ça bongo alimbisanga banda lelo loko azolinga makila moto wane kozala kutu plus et comme un volcan bumba nakala no sala ngoteni kwani papa ta omuninga lelo mwana yaka kana maputati yo pia na kikana teni de combat na ta couper pone na oyaka to bimisa biloko mba moko to kendi pona kwa ke msina otombo eloko lipute kwe ya mama kimeza c'est ma femme to ipo to bongisa c'est ma femme pourquoi bilo moko bongisa c'est pas te fâcher na muso Chicago yo poto ko sister non na kende kaka na kende wa ka ina idée kusane foso la bi tala kaka masalanga Kumberto Petit Jésus aboyani basi nyonso wana mpona yo nga na bisi na bi mwasi oyo omoni ezali wana so ozalaka marie te nde daya tosi tobala ya soko kama te parce que daya tosi tozwa de appareil na biso tala omoni yo ba biro mwasi na biso gracia petit osola fo nasengi $500 mais oyeba ososanga pena ndenge asosanga te osolananga mabe o jour na obengu osala ba importance mo boye chuchu boubou de moi boubou nabi chérie est-ce que ma $500 c'est quoi na pesa yo koleka kutu ba 500 ezaki eloko te okopesanga on eza mbo amika te yo nango talaka chuchu nalingaka yo oza nyonso mpona nga yo oza moto
nga na moto nazalaka na esprit froidement bokotisa na solution ndenge nini Humberto osenga 2000 na bopesa oyeba ke Marlène aza mwasi oyo na botbaka fo na bala chéri boyeba ke Marlène nayebi nanga ke Marlène azala mwasi na yo nayebi shu menga problème nanga mon homme eza nini moto nde ezoboma nga yo oza moto nga na moto omwende naza boye nabaiki nasu na soni te Marlène Maye e Arlette Mayele mwasi ya Blaise Mbemba mokonzi ya Swede bazoya king na madongoma mwasi ya Fioti Ngoma bebe nayesoke Arlette Mayele na Blaise Mbemba ntango baokita awa yo osepela sho osepela yo mutu olobaki na ngai te bato boye so bayeba osoutenir makambo bolingo na biso 500 dollars olema nango l'amour de ma vie mon chouchou mpo na nga na okokufa napesa na ngai yo nyonso kaya mutu olobaki te edi mavumu mokonzi ya Poitiers papa social akoyede bolingo na biso mais na bien nde eza osolananga bien te kayoka moto telemono chéri ka moto mais azolimona bilo ya mike Humberto inzambe yambalilanga sala ti balinete oyebi tikoflatenga boye même le komisanga faible akomisanga bamoto mais asolananga mpe bien te okende mais toi na bamona te bato baoleka moni ke mama mina tiaki une erreur ntonga na bandai koloba nini ozosabote maloba na ngai omona nga lokwa nalingi yo te siko tosuki wapi kobengano alabengano eza normal te ma chérie te nga siko nayebai na mesela de moko tozokende kuna epa na ye ozwa bapriere problème ya divorce ya libala no eza kandela bapriere ni ya libala no ezonga partout komemanga oyo kaka eza liloba nzambe wana nga na okende mpona récupérer libala na nga ikisila nakosami mpona mpa mama na nga lokwa problème lokwa likaa mosusu mama na nga akosi biso amemi akontre biso na erreur lelo nga na se retrouve boye naza na eloko te nateki bilamba ata mpe nateki nyonso ya no esila na mokambonga onosala nango nini te aka nde nakenda mpe alala benga na ngai mpe numero na ye eleka lisusu te nga na mwana tokoma otelenga na ka boye solution ezwama solution ezwama partout okende mama na okende makopine te aka na mama toloba na lisusu te likola mobala dada mobala alinga abala dada mama bimala mobala dada wana nde todesida nga na dada tolobisa esu mama te likola nini mobala alinga abala dada nde abima na mama mama topekise mama lingi te donc nde eza na biso na dada tosedesida tolobisaka esu mama te yango na moni naa na nga na mama te naa na papa te nga moko nabunda mpona libala na nga donc ngai moko na obunda mpona libala na nga ifo donc partout omema nga partout oka baotangaka kombo ya yesu masiya ya na okende kaka mpona libala na récupéré ale mpona bo nayebi te mayele esili nga nayebi te exila nayesu nga te nde omoni ngai awa conséquence ete yo ke conseil mais avec Dieu nous ferons des exploits. Ça va, tout qui est cassé. ozolanda kaka mwana wana nde ozolanda obeka mwana wana wazaki mobala mwana nga un vaurien un grand homme dans un petit corps benga ya taya nabengi mpona sani nafuta mbongo atikelanga nakosangisa yo na ye te ale basomba bolingo na mbongo te nasala boye te nini kosala bongo ete tikanga nakendelaki osala bavi na nga mais tikanga koale ozolekisanga temps yebisanga na peso combien nanaposa mbongo no te naposa mbongo no te nanapesani nakende place na okende oki bato baozela nga babofo nanga masanga ekomanga moto etikanga naki kolangwa tala bovandaka ata awa nasombela bino ata masanga nakoshifle yo
Salinga. Non, Salinga. Non, la Sima, on va partir comme ça. Non, on filme encore. On filme encore. Comme ça, ça va. On s'en rassemble. Quand est-ce qu'on va là? On y est bien bien. Tala, naoloba manisa tuté. Naïma bima. Yo ya o dondo a yo la twa blé rouge. Au final on bika pour la zalate. Au moins les Tu es ma femme, tu es mon enfant. Tu m'as vraiment manqué. Alain? Alain Nini. Alain. Dada. On va, maman. Alain! Maman, où est-ce maman, maman, vivant. Alain, Tala, dans ça, scandale. Alain, chérie, tu me connais bien. Je te connais pas, Nasa chérie na hôtel. Quoi? Ok? Nasa chérie na hôtel. Moi, c'est la elle est là. Ok? Mon épouse, mon amour. Dada. Alain. Dada. Avec ma permission. Alain. Beaucoup de chambre. Nous nous allons sur le bain. Waouh! Maman! Alain. On va récupérer une date là. Même état soko malade ezali soko bapesi esika ya kufanda esengeli ufanda me yo makambo ya kufanda olingi pete kaka kuboyetaka mutu na biso bato tukenda kutu bitumba yango ya bageri yango jamais même makeleli ya baubi wana itika biso na batelefone moko boye poni nini ata moseleke te kutu soko mpe aza olekaka na mini atika makambo ve bayetaka mutu po misusu bamone baninga bazoka vivali oyo batikala babetaka lisusu mutu te yo ozobetaka mutu bongo nani yango topesa yo kombo nini kan tobenga yo kan yo baso balambisi yo ntango biso balambisi yo ntango ozolamuka osutuki mbala maka oyo kaka ntango papa Maman wali. Vanda pe kuna na ndako ke ubimia nini banda. Combien d'hésitation, hésitation. Papa, ici que bandi la kimi ndenga jawana ko. Ibakata. Où soit zonga na ndako. Zonga na ndako. Pesa bila savanda. Zonga na ndako. Papa, bandi kumona sokati akuteni makaka. Bo pesa sika vanda. Tout le monde Kile kiti na ndako, bato ba bo pesa kiti. Toza ndenge mo na yete. azofila miso pa mayebi makambo aza komona papa bopesa ye kiti avanda tobondela nzambe tala dali ibakate nini yango nini boy tala sikozoke wati yango lulanda mama le bino Maman, il y a des gens qui sont comme le roi et les banga boye. Maman, tu as monté ma penza. Nati na roki manda ko na tena ngata so ibraza na to vanda. Là c'est limbi na ngapa parce que la comme le roi et les banga. Maman, oh moi na. Il y a des gens qui m'a été. Il y a des gens parce que moi t'as payé un kit limité. Tu peux y me doser salé beau. Ado
osali bondo kanso kobonga noko kacher boye mama alobi kimia na kombo na yesu na ye lokwa mosala nzambe napesi ordre na esprit nyonso ezoderange yo etosa mongongo na nga au nom de jésus ozofanda na kombo na yesu bible ezoloba na ngai mabolongo nyonso ekogumbama liboso ya kombo ya yesu vanda kimia na yesu ezala na yo nzambe azwa lokumu esemonekaza na milimo mabe foka makambo nzambe ebima nsima ya vani mama na yo obota nef ozoma mpe moto azokani kovandi okaninga maboko nao sepe moto osale boye oyebana kaka kolo kiti sangu ya na yo kiti sangu ya na yo nesikoyo ya na yo nesikoyo ya solo kiti sangu ya na yo kiti sangu ya na yo kiti sangu ya na yo nesik tobelela ye azali zambe rababosika marababosha uimba aleluya luya na yesu yesu elonga nanga aleluya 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 na yesu. Père de gloire, na quoi ici pouvoir à ténèbres? C'est notre Dieu Ngouya Nyonso. Oui, ils sont dérangés. Car, âme esprit haut, et libéré na kombo na Yesu. Na telemeli yo géant. Oh, c'est carna. Ozwe sika ko vanda. Amen. Nanzoto. Bible binzoto ya ba oya nzambe za temple. Esika Saint-Esprit avandaka. Esika Ngouya na nzambe siégeaka. Na sengi puissance en moto. Et déstabiliser force et pouvoir non satanaire. Car de quoi le boko n'angeza mo poussé rekama bossa. Ya leza mo lai esimba mama o. Na so déclarer le camp au salanza. Force nyonso. O influencaki. Et amba moto nom de Jésus-Christ. Rekama bossaka. Alléluia. Ngouya nyon satanaire o influencer. Na pesi ordre. Na singa nyonso. Na chaîne nyonso. O liaki. Zala délié. Au nom de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Alléluia. Na écrasé force à ténèbres. Ba cérémonie salema. Esika ba mema. Esprit na ndako nganga. Na botoli na kombo na Yesu. Rekama busaka. Maloba nyonso esimba kifi na yo. O influencaki. Et pour mettre en fin au nom de Jésus. Nous avons lola tellement. Au Bengama pour la vie ôtée. Étoile na yo kotika na kati esclavagisme était. N'arraché au nom de Jésus. Ngouya nyonso influencaki. Bo continuons sa ténèbre. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Rababo saka hayes. Robo sekamare ababushi. Maman. Papa. Pasteur Okobana. Nzamba otalisa ngai. Mama zana makambo na motema. Bible ezoloba na mukanda ya proverbe. La mort, la vie sont au pouvoir de ta langue. O délivrance kota na kati ya libota na bino. Et yana makambo mama faloba. Aussi longtemps, à quoi vous êtes, tokobando bonde la bande siko, tiye soya, le cousin. Maman Faloba, Faloba quoi? Il y a des choses cachées. Vous allez la dévoiler. Papa, je crois que même ma traque ne peut pas monsieur ma traque. Nous n'allons plus le voir. Papa, pasteur, il y a dans ma traque. Papa, et ça n'a ma cachité. Amara mamolio. Wana misumi bale au nom de Jésus. Na fongoli monoko na yo. Na pesi ordre. La Bible déclare
tout genou fléchisse et toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur. Au nom de Jésus, parle. Na fongoli monoko. Loba, au nom de Jésus-Christ. Na pesio mitindo. Na pesio mitindo. Au nom de Jésus. Monoko lobaka. Libota oeza na pose kangolama. Na yelo kwa Yesu. Apesa ki ordre. Bokendo kangola mwana pundo gaki lié. Et soba tuni bino nani atindi. Boloba nga Yesu nana posana. Au nom de Jésus. Monoko fondama. Ebanda ko loba. Parle au nom de Jésus. Sali, bal, nga, nga, gai, bana, nga. Nabeli. Tala nani nakunia to yi botu moko boy ko oyiba isike utilité. Lo ma boy. Nanga. Akum ko loba ti mo ndo loba yana loba bana. Parle au nom de Jésus. Alors ta umela na oti a. Loba kuna pa bazo lobelo kuna zo tela ngai. Lobelo kuna. Bana nanga. Bolimbisanga. Nyonso. Oyo ekomela bino. Eza à cause. Ebakata. Nga nazoya awa. Poko nyonso nazoya awa. Eza kaka teke mutu oyo bobotamine yo na ndeko na yo. Nga asaka mada yaya na yo. Ndenge yaza te nga natikala na yo. Bakata. Toujours nazoya changer misati. Sudi eta wakenda na ye. Nzila mamboka ke soda ke voyage. Ndi ba ko ibiseka akufa Bakata. Likamaliwa bakosa ngote. Pe ndi yuza wana. Bo peut-être ozoken changement ça na ngote. Pe malgré le cancer, et puis qui s'arrête Bakata. Pour les docteurs baki yo dans 3 mois ozokufa na Bakata. On a zolo banu sur kangaite. Bana obo boti belé obo ça. Bakata, tika na kolela. Pour na ngai. Ya ona bibeke yozo kufu zokeni. Sudi ata yona kufa ke so banu bibo boti belé. Batika na bonka kaboy. Na pas subi bibo bokoli bango na sudi ata. Siko batika na kosala mbongo, ba gagner na bango vie, bato suba mona bomengo na bango. Ya ona na so Bakata za na sa malade. Oyo ngana zolo boso yo kango. Vous avez quand vous avez son balai. Bana oyayo. Quand ça va na makolo. Jamais bolamu na bango batunsu ba bénéficier nango. Tata zate mama zate. Zo bana ni sukila kila bango mabe. Jamais bomengo na batunsu te ko mona ngo makila bango mabe. Baza bana obuti na sudiata. Tata zate yo kufa. Na ko lia bomembo wana. Bomembo na no separa batunsu. La kila bango mabe Bakata. Il n'a pas césana. Yo ngana lobby. Voilà. Ça va. On te m'a souhaité ça. Abana kero mapende kaimoko na yebi la talingwanda Bakata kangali puta no na tolo ngai mona za si place wana panza makolo na yo benga bana no stubanu ko tsona sema makolo na yo banda ko saka mabe jamais malamu ezana na bana wana o ngana lobi yango salama toyokani punda to mo Bakata uzokene na yo itikeli kala mingi te Bakata c'est le mot simple tout ça c'est na sala ki nyoso pona yo ponde ngozawana sala yango posa déjà muto kufa dadi wazabi dadi baya dadi kota na sala kota lisusu
kota lisusu alesili baluka kuna tata na bino akenda na guerre kuna akufa kuna mpe maladi oyo naza yango nazokufa motu moko te akoki kolia mbongo na bino biso tomoi mpasi biso bapara tokei dadi yo obonga te dadi vino ezalaka bongo benga joli obonga te baluka boye dadi benga nani joli pa obonga te ange pa obonga te chaleur pa obonga te dadi ntina nini ozokendela classe vile bino etikali taka ndenge wana okotikala kobonga te oyoki maloba nalobi na yo vanda zala kimisili mera joli makambo wana wenu navanisi nana moto avandisi moko abetaka monoko nani moto avandisi na makambo wena moyokela kofana ndikana moto atindaki nga ye moto alobai nanga so na ye navandi mama so nakuti tabia navanda nzambe bakoko ayebike ye ovandi wana ayebike ye okoti awa balukotala ye baluka pesa ngai mokongo na yo baluka ndenge wana mbala misato baluka mbala misato baluka mbala misato mwana yona binisa yo ibanda te nazo comprendre nalobi baluka baluki ndenge baluka mbala misato pesa mokongo na yo baluka tala ngai yo yona makambo yo mama makambo oyo yalamu okota kwakane nini yango na bino opesanga solution obabilisinga epa na yo ataka te nayo mpe nga solution ya makambo nga nazala nga nazala solution pesipesi okasamolanga yo okutani na moka yo okutani na moka omoni moka pembeni na yo omoni moka te wakamiso na sotala moka yo nakotaka monkale wana loba na ye omoni okoki obana loba na ye malobamisa bana moka asiliki loba kaka ndenge ozala wana yembisanga yo oza mama bane aza mama te aza papa nini yango boye Nicole nini Marlène, agence. Agence eseni. Mbala boni na ke ba agence. Na ke agence o biloko bungi, na ke agence o biloko bungi pe umeli. Alors soki na ke na bango na normal. Biloko na nga soki limite na kata bango. Ya Nicole, ke ba prison zali mais ke na bango na malembe. Na malembe na lembe. Na malembe ya Nicole. Maman, problème nini? Colis c'est nini? Babungisi nga ba colis na nga na ba chance belé. Maman. So bilo na nga tate. Maman. Eloko na machette yango na. Papa Richard, so ba coordonner na ye, tout vérifier yango. Maman, pesa ngai carte d'identité na code na yo. Maman Karine, beta na code. Maman bagata ba couleur. Oui, colis. Et pas na biso na JCPP, makambo na biso ezalaka toujours na rapidité. Tala na mona ka colis. Maman, zwa kimia colis na yo ezali. Leka na entrepôt. Maman ebaka te ba couleur. Ngai yo. Colis na yo yango. Pesa ngai. Botanga na. Botanga.
Le business a ses idées. Pépé Cargo a ses abonnés. Le fret Europe RDC a trouvé son identité. Les courriers sont assurés à tout prix pour un voyage rapide et à bon port. Quelle que soit la quantité, du dépotage jusqu'à l'entreposage, Pépé Cargo assure comme jamais. Nous sommes en Allemagne, Suisse et en France pour vous faciliter les meilleurs transferts de tous vos colis avec un maximum de sécurité. Pour nos adresses, Werder Street, numéro 35, 76 437 Rastatt, Allemagne. Ou composez-le 0049 17 96 89 61 77. Et en France, 0033 62 51 64 646. Pépé Cargo et Mistrik. Pépé Cargo, le raccourci de notre plus long chemin. Yoza papa va libérer Bisangai. On a mon niveau, aux amoisies à Motosi. Il y a un gars et c'est bien le Rovada. Ma colonne, c'est pas ma colonne. Patron Alain. Namoni atala mwana mami sumi. Kata. Mami bakata. Noso. Mokala kisingai. Mokasa moni singai noso. Nokolela. Okosepea dala yo kimia. Ngai moto na pesaka. Ngai moto na botwaka. Okia. Mobali wana zamali. Mobali wana taka mwana na yote atamuke. Ayibi yete amuna kayete na memoire na ye mwana na yo ayakate. Webi yango? Yango wana na ngina kusepelisa yo. Webi yango? Okosepea. Me kosepea wana kokima mukate ya. Ngana zama pete na pesaka. Ngana pesaka pe na botolaka. Yonde na sepeli na yo po namoni mukape akoseka sepeli. Bato nyonso yo moni bakosepela yo bavandi vandi na bambo ezanga. Bagili bazamba wana nyonso komona wana. Balokani masela wana nyonso. Ezanga makupete. Mama, na kusabisa yo na kupesa yo. Ya kupesa yo kupesa mwana. Umoni tangu ya kukimo kusokola. Yo kutia mwana mai. Leo yo kutia na mai mwana yake kusokola. Otiki akoti ya kokota kaka mole mai ekoti yo urobina fungula na yina suba leo ya ko bima yo koti okanyo kama te ko wano tina mai yo otiki yo osimbo ote ubali ti bali so bali isi evadi mo ke mai isi ko ngara wana do lete wana yo kite paka moye isi obibi ya koti asukula mama leo ya ko sukula obima na ye hakubi il faut avec action. Comment on a eu mon con? Il y a beaucoup de wana. Amaye, nana zama kupete. Nana ipupete. Gai na kaka. Oye, na robelo kwa kote. La kama mkai yote mokete baina kuti. Kaba. Nana nimekiri. Oko sikabuni. Mwana lubizake hoyo ye bakadeja ko za kata mutabu. Nabiza ki hongana za mapupe. Da il faut avec action. Nazana nasema. Na mmoja nasoma mwana kwa sana toka libala ni. Yo! Mon capote. Papa. Maybe no mina. Mon capote. Merci. Ora monta no papo se cante igual. Así que un carro aquí. Ahora un carro anda kanini kiwana. Un carro ni omoni barawana ngona na yasi. Ezali barana yete. Ezali barawana mukamu tapesi yeli barawana. Ipa ya ale wana.
eza ale ye mokote monkande moto asali mwana na yo azala ndenge wana omoni mobali wana akokoma na ye kizengi ya mwana na yo mama ye akokende mwana koti na dushe toyaki kosoka ye moko yaya atwali kosoka ye ata mwana na yo abina takangi ye na mobali libanda ata ayali ndako te olosa kosala ale wana akomona na ye komokota akomona ye kizengi ata akotisi mobali mosusu na kati ya ndako ala komona ye mosusu bango yo na mbeto na ye boye amwana na yo monka lobi komona ye monka komona ye ange alobi ata mobali wana ale wana akani ange na mobali boye na mbeto ale wana na leloko akoloba te eplace wana eza de ange ange monka lobi ange wana azali ange ya mbangaka azali ange ya bankoko ayinde ange ya monka ye betanganisa iyo yango wana mama monka odi nangala wana nkana oje nangala mwana omani oje nangala nkana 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 nalobi monka lobi ndenge nini ndio yebi position oyo yalingaka yango abi position oyo osali ndenge nini oyebi yalingaka position wana position oyo osali mama yo kobima na monka kobima na yo mbala misato oyo nga lobi yango wana monka yingie nana omileke nana oke ozina enanga mama obouge te wana position ya monka Vanda toka na nini? Mukati na mutaka boyo mama doko kina lote na mupona muka. Mama, zama obéissance. Mama, mame bakaka. Omoni biro ko na ngakate. Boyende. Moka ya tika mutaka oyaki na moka. Joli yo ba na nani? To yo ba kina nga esika nyoso mbema yo. Tokende poza oza pelo kola baninga bazali bafanya mandako mabara bongo te mama na ebe place te na ebe to ke église kama no nani wana ko benga kama yo tiki monka mutaka ko mutaka su kombo wana yo ba yo monka ka kombo wana mama nanga ka boite mama pardon boite mama limbisa yo bi on ba ma yo kata na ma yo kata na ma ka bo bela ngoma yaka kama na yo bi na materia chocolat kama na yo kwa patika monkabo yo tika monkabo yo patika monkabo monka ezaki kwa fana na bagisi ne asukwa yo kwa patika na yo konekni patika na yo kisa maboko no pardon papa patika na yo amko na action ya patika taiteke monka pardon monka mama kaina beta lokota malembe iza komonana kaka yoyo donc ye déjà libala eza komonana kaka osengima ya malamu te folakila bango mabe orke susi ye moboti nyonso ezalaka ntango aboti bana ne azala na maluba ya malamu likolo ya bana puisque avenir ya lobi soko biso tozali lisusu na kokoki te bana nde moto bakosekonde biso tala lelo vi ya bana na ngai yo se naza vitaji na moni nzete pembeni mosala nzambe tika eka boye parce ngai na kochange sur métier te akontinue na gere na ngai yo mpe zongela kaka na bapoza deja ya kosambwa ata soki badelivre yo okozwa chance te ndoki ya mama papa kochange ete ngai kolanda bapetite ya boye te sorcière nano bouge motu te bana obouge yango nzamba malamu papa tala vie ya bana
nzoka soki bana bakomi boye ezali maloba oyo mama ye moko abimisi na monoko mama beyetinga nasalani yango kotaka mongo te otomelaka suli te malamu na ndambu ozinga nasalani yango teleketianga mama taka mongo te nakokomemanga te vi na ngai edenge kolubaka soko oza kobela bokono oyo oza kobela ifo emema yo kaka na liwa na yango kuyuka bati ya mokili apesi litoi kuyuka movi ya libanda alakeli bana mabe tala lelo vi ya bana sans le savoir moto ya bebisi vi ya bana ituboti eza kaka biso moko baboti ai bakata na kimia papa osambelelanga na bonga masela na sengo dans kimia mais avant de bondela nalingi oyo esalami awa epesa moko na moko leson pétrolier papa eza na kimia papa tokobondela nzambe mais avant tobondela nalingi tobonde eloko moko papa te yo moko bana oyo biso moko tuza kubota ozala na maloba ya mabe likolo na bango oza kotalaka avenir paster nga kuna omamela diambala lotoko libala ngo kuna ekende nzoka kutu ya bato yoke kotyelanga mai yo sotyelanga mai ya osukola osotyelanga mai ya osukola tyaka elongi witi bongozela paster sokaki omonaka makambo tosala eloko bino bokosala ya liboso kolobaka na nzambe amalamu beleme makambo ebomba makala na vi boyebaki yango te nzambe na bolamu na ye na ngolu na ye adévoile bachose cachée. Voilà pourquoi Bible doit ceux qui vont invoquer nga na ko dévoiler ba chose cachée. O boye baté. Boyi na maman na binoté. Tikangai papa, tikangai papa santé na ngai za na mosu munele te na ko kolia lia papa malikolo ya mama. Bon reconnaître bola ensemble. Aux ensemble mala. Père de gloire, au dévoiler ma campo pambaté. Bible dit ce qui est caché, c'est pour Dieu. Et ce qui est révélé, c'est pour les hommes. Alléluia. Zambo a révélé ma cambo. Atsa kimia na libota. Merci vraiment la bandeko nanga nyonso na ba fanatique ya groupe ba couleur. Merci na ba conseil na bino. Bino mo bouti kolanda film Makila Moto. Donc likambo zo rene ka Makila Moto. Bolandi bomoni acteur, actrice moko ndenge ba jouer. Bino mo bomoni na ba remarque. Na pesi mbote na famille na ngai oba na soyo lima bobondo motema ya papa Jean na pesi bino mbote merci de bo soutenir biso na quel sou na ngambo ka ya Kabinda na pesi Simao Luwawa mokonza koka ya kuka na pesi mbote kuna na Kabinde sikozali na ke na kati ya capitale na Luanda na ke na moni kungwati Sebastiao obengi petit na ngande nini na moni film kitoko na pesi mbote sikozali na bosani te ko pesa mutu na nga vraiment Gabriel ya nene esikozala kati ya Luanda ba mbote be ba gros bisous na pesi lisusu papi ambassadeur bambote na yango wana batu nyonso o bayamanga na Angola na pesi bino bambote makasi na bosani te roi David Bikuta Biangani na mama na pie bino bambote bele Fabrice Nteka ya bino wana na pesi bino na zone so na ngambo ya Fredicide na pesi Air Force na Cape Town na pesi bambote Claver Dibwe na pesi bambote bele eskozali na bosanité mami Nathalie Fikipo motema papa Paul Fikipo o bazo soutenir nga bino mo boyebika agence FBT Misalande na pesi bino mambote sika bozali Esther Bolowa motema ya Pati Bolowa na pesi bino mambote pe merci pour na ba soutien na bino Ridi Boyoko motema Céline Boyoka na Jubek na pesi bino mambote ebele na bosanité soleil soleil donc ba soleil bazaka moko na kati ya Fredicide oazo longola vraiment bis kolongwa Lubumbashi
tikokoma na Fredicide, à Fredicide, tikokoma na Lubumbashi et les grands chauffeurs soleil bambote neskozali. Merci mingi na bato nyonso balandi biso. Kati na Lyon, motema ya José Sala mobala mandefa pembe. Na bosani kopesa leki na ngai meta pinga na peso ba mbote sikozali ba champagne ba domaze ba spaghetti José de Londres sida bilele esike ozali na motema na yo mwasi na yo Charlie Malula ba mbote bele na bebe na bino na pesi bino mbote bele na moni na komi kosukisa ba o na pesi bango te bonyo kwa mate bozaka toujours na kati ya motema nanga na lingi bino mingi adompeti yonde mwasi mwa malamu ebi kosolola o a promettra pas réalisaka na bosani te Jano Bamba la pomme de main mutu nanga na bosani ote na kobosa note pa mutu moko obana ko solola bien kala tilelo depuis na CD to koti na internet o solola ka bien o mistrik kos kayuba na Hollande na peso bambote trop yo yebisi to solola mais tilelo peta la raka yo ningi libanga après l'arte o sotinda me komenanga na maboko te na rappele yo le msumutonga ba ke na pesa ke bakata akosi yo akomangala motema ya Chantal Mangala bambote bele na bosente petit frère nanga Dieu donné Mayuma yo a mistrik umela mokonzi nanga wazo produit nga mbote a respect pe merci beaucoup ya respect tala causa papa mo solo la kitoko wa papa moko sangisa kabana wa papa moko obi ko respecter biso merci beaucoup merci pe o solo la ka kitoko o kiparate mokolote mwana mukete tatate kokote do o so aka kitoko na mutu nyonso Legend TV Kuba Mbongo wa misrike so bozwanga kande bomesana ba conseil plus 243 99 813 20 57 plus 243 99 813 20 57 plus 243 89 55 47 755 yabinongo wana toujours ndebo mesa ko benga noza yabino maboko polele so pe bwana bandeko na mino na kin o bana posa ya kota na groupe bakulaire na zana na oyamba porte zana opolele na okanga porte na fin mai to début ya mwana merci nalingi bino mingi. Salut à tous nos fanatiques du groupe Bacouleur, précisément à tous mes fanatiques, tout Balinga Christian Villa Grande, autrement dit Petit mais costaud. Donc voilà quoi, donc te présenter bien nos films Makila Moto, je pense que ça fait plaisir na bafana biso nyonso. Donc dès que tu me sens na koloba toujours appelé de 100%, il y a aussi des critiques, il y a aussi des remarques. Dès que tu me sens na koloba biso, dès que tu me sens na koloba et ça la rappelle biso bien, il y a moi ça là que toi améliorer sur ce travail na biso, raison pour laquelle boloba que groupe Bacouleur les alikolo. Donc na koyeko aussi ça bon sans pourtant na remercier ba fan nyonso ba sungara biso o ba idara biso. Donc là je commence d'avoir remercié ma copine de cœur, ma copine privée Tina Perle Psychologie Seko, moi ça zanga lisou na kata Bruxelles. Donc des gros bisous à toi ma chérie, ça la rende te yoganaki. Donc on grand aussi à celui qu'on appelle Christelle l'angolaise, ba lui petite sœur ya batu ya Tina petite sœur ya batu ya Emeraude Tando Pedro, moi ça pembe na kati ya Sandrick na France. Donc merci à Anna Veta Air France. Donc maman obagi na kota masola on a côté déjà
je sais que nous allons dessus nde baninga basepela ndenga pe na sepela Anaveta Air France. Un grand merci aussi à celui qu'on appelle Nicole Malele depuis Brésil na São Paulo. Nicole Malele et on a beaucoup Nicole Malele na moni directement yaiki nzomba de cœur yaiki nzomba na kata Brésil na São Paulo et na moni susu mama Ramazani mokonza kabelo na kata Rio de Janeiro na Brésil. Donc merci à toi, merci à tous mes fans na soki na bossa bo megolimbisa nga contenu à temps et on moni peut-être même susu na ko bossa na donc na lingi bino tellement oh toi ça a besoin de contacter ngai akoki ko benga na plus 243 89 86 681 33. Encore merci aussi à celui qu'on appelle Firmin Moubele Ndong de Katafumbo, meilleur joueur africain. Baliba Djoko Bazana Bango donc meilleur joueur africain. Et na Bosante de Okanda Mobala Fortina, ma copine personnelle, donc on a Djoko Nabisa Congo et na Bosante Yemoko légende Kubambongo légende Kubambongo, autrement dit nouvelle monnaie de la RDC. Légende Kubambongo, nouvelle monnaie de la RDC, na Bosani Pété Maman Judith Massia, Motema ya Jean David Kiambote. Donc merci à toi aussi. Donc il faut zala rayo et on a profité de ça. Merci na ba équipe na biso mobimba. Là je vois notre caméraman Gaylor Nani Junior Nzambi mon aneva et pourquoi pas na yemo commentaire caméraman na makasi Gaylor Kimbimbi au hasard derrière biso. Donc merci à toi bakora jibele musala kitoko. Voilà quoi donc nasuki na wana. Oh merci. Botu ko na film kitoko makila moto. Talaka biso. Tara biso to échouer na biso te. Toi toujours si ma maman la biso présidente et bakata ba couleur. Maman afongola bana mtema. Akangela bana te. Akangela boye la bana rôle te. Ye rôle nyoso jouer. So kuto boya o biso ke o sala ngo. Maman malamu na pesi na mbote na yemoko. Mame bakata Nicole. Na pesi mbote na ba fanatique na nga balingara coupe ba couleur. Na bandina na yemoko. Boss de boss legend TV kuba mbongo. Nouvelle monnaie RDC. Papa bambote no yango yo. Na pesi grand frère propre na Japon. Alain de Kololo, Utema Evelyne de Kololo, papa na Stacy, bambote no yango yo. Na pesi mbote na ma copine privée, Getty Pemba. Moi si à Fabrice Kinoko na Luanda. Pesi mbote na famille Nama na Belgique, na pesi mbote na Marc Duarte na France. Bambote na yango ma copine de cœur, Emeraude, moi ça Pembe, Yana Christelle. Yemoko maman na Gloire la mystérieuse na kata Firland. Maman Nimbenza na bosani yote, maman na Afia, maman na Sarah, maman na Nono, bambote no yango yo. Na pesi mbote na maman Micheline Ngadi na kata Angleterre. Oh maman zo sunga ngai. Ah maman bambote no yango. Bon so bolibo contacter ngai. Numéro na ngeza plus 243 85 51 06 243 plus 243 85 51 06 243. Na bossa mpete Tina Perle. Bisous. Coupez. Non, on belle coupez. Non, on belle mais making of one Il a est-ce que mon est confirmé? Merci beaucoup bafai na ngani surtout ya poto ya monde entier bozo mona eza tourner esthétique babu ya basambo mona papa lokuli yeyo boluki e trop bobengi e bagata trop mikolo zaka système ya ngombe na bangombe yoni mde kanyi mikolo za ngombe na pesi bino ka bambote mingi tona bunga kite tona zali mais na pesi nano merci pa ya nzambe o ya sili kozongisanga po bomona nga lisusu na pesi lisusu merci pa ya ye moko ndeko na nga e bagata ba couleur po zonga zala mo pasi na loba na jouer lisusu te me bagata bindeko na nga zonga na zongi pe na sepeli na ba fai na nga tunde bozo benga esala nga bien tono zongi bo soutenir nga ndeli bozala kaka na zongi so lingo lukanga ozangi numéro na nga benge bagata ba couleur na pesi bandeko na nga tumbo te surtout ya na nga Serge Ndondo aux États-Unis o sepeli ngeleki no zongi ya beza chana de Mosengo na bo sanité ya ngandeko Teddy Monzele o ya mama ami otindaki ba playa na monaki yango me marge ba ndeko musu bazoki na bo sanité ndeko na nga yo yebi Tabu Fatou na pesi mbote siko zali ser na nga ya bo marché
nyonso to bayebaki tono na zongi numéro na ngai ezaka 09 081 066 98 14 081 066 98 14 na pesi bino ka mbote mikolo tu yebaka ke pièce yebaka ta ba couleur tu na za po yende mutabenyi nga eza ba msute ye abondeli nga trop abi toneza nini ona na pire ser nanga na pesi bina ba fan nanga tu talaka ka bosunge baka ta makasi po alugeli bino tono abunga ki na ye na zongi nanga azana ka célibataire nenga sala nenga mobali ya motote nga bangombe bafai na ngayo surtout pour s'abonner na Légende TV beaucoup ta tono esthétique mon papa le kouli babo ya basambo plus 0243 81 066 98 14 nasuka so benga mbala moko ozunga moko tono esthétique babo ya basambo mon papa le kouli na pesi bino ka mbote na za na pesi merci pa ya collègue nanga bagata ba couleur o ya sali le loge tono esthétique babu ya basamba zongi na nga bangombe kaka bangombe po mikolo saka ngombe kaka na bangombe belé so linga surtout bangombe bana basi na bango 150 et bali ba 20 ngombe na ngombe merci beaucoup imbécile bana kuna sanga bébé ya scène non mangue douleur non ah limbi sangue ezaka obum kata esili c'est bon ya limbi sangue sana ka bia scène na go beto tipo na sana mabe ya Johnny senge yo takistadi ah tableau kantina yo pasi go basala gana la donc quand on se mélange voilà donc on a des bêtes dans le coin back nakena nga te naza alobi oyo baza baétranger totikaka mama tosisa mosala ok tosisa mosala mama abuzoli toki ebolio nyonso mata tokiko o banchene making of olingi barespecte yo te nozela te imbécile banda kuna sanga bébé ya scène non mangue douleur non oui n'importe quoi oui papa Tu étais au banc de l'école? Oui papa. Merci na ba fanatique na biso bolondaka groupe ba couleur yango na vie faut yoka conseil ya malamu conseil ya mabe faut ko bois kaka tala lelo oyo komele bakata kozan ko yoka conseil ya malamu mais na rôle nga na jouer ezaki rôle ba pesa nga ko pesa nazalaka bongo te comme numéro na ngai 081 71 21 389 ma Jackie. Merci. Seigneur, l'honneur est à toi. Seigneur, la gloire est à toi. Du genou fléchira, tu te la confesseras. La gloire est à toi. L'honneur est à toi. La gloire est à toi. L'honneur est à toi. Pourquoi nous ignorons la gloire est du Seigneur? Un homme ne peut pas posséder cette gloire du Seigneur. Un homme ne peut pas posséder la gloire du Seigneur.
Jehova